Mbula oyo enoki na vi na nga mobimba nakanisi esukoli nga nde botutu naboyi natuta lisusu libaku na vi na nga donc baboyi Pongo Love doit sa carrière mpe mingi na Lutumba Simaro Pongo Love parce bacomposition na ye ebele moto anokompose banzembo na ebele moto akompose yango Lutumba bopekisa epalelela te opinzoli na yango ekoningisaka mboka. Mais en dehors de ça, c'est la musique en général. Et la musique douce, la musique oyo ozoloka yango yango babino ndenge poète efe réveille babilo mosusu. Secret ya ono tumba gentil na simplicité naboya concurrence oyo natumbolaka na ngai moto te déjà tongo to préféré toyoka mosu akufi mais sans koyoka basango oyo ya maladi oyo ya boye na boye bafe bafali jamais banzembo bandimaki auteur compositeur moto apesaki ye nzembo basalaka bongo te mais soki omonaka papa Lutumba donc eh, déjà bando sa planning ezalaki jaki akufi akufi te akufi akufi te finalement akufi bacompositeur na biso kozala banzembo pesa bamusicien toyebi bango nanu te mpo bamusicien bateka soit zali basoma bateka bango banzembo bazwi nde bakomi ya bango ti faut donc tokataka il n'y aura plus de Lutumba Simaro patuma bana ebele te babiso ebele 5 to 6 abana ebele te me bana papa Lutumba oyebi bango te bakozala na risque balela papa bango ndenge esengeli te. Très chers internautes, bonjour et bienvenue à votre émission J'ai mis standard. J'ai mis standard émission na bino etiaka bino à l'aise, émission na bino yambela bino ba invité ya solo, ba invité ba ba vérité, ba invité basala buzoba te en tout cas, toza lelo pour na bino. Aujourd'hui pour votre plaisir, toyambi Jazz Kabulu, Jazz Kabulu tosolola na ye vraiment toza na des sujets lelo todébattre sur yango tozosolola sur boyebi biso nyonso bino nyonso boyebi ke toza éprouvé touti koperdre papa na biso Lutumba Simaro et deuxième sujet na biso tolobela sur vie oyo bajournaliste bazomene lelo niveau bazosalir image ya mosala oyo yango nde tolobela lelo. Vraiment rester branché, scotché, bolanda biso vraiment avec beaucoup d'attention. Boyebi ke Jazz alobaka déjà bien, alobaka bien makasi osepelisa bino, abungaka abungaka mpena te, osepelisa bino lelo na façon na ye alobela lelo. Je m'en vais directement saluer mon invité. Bonjour Jazz. Bonjour Jemima et bonjour, euh, merci na banyo bolanda biso epa na yo. Et nazobanga kutu déjà parce que yo oza mingi ba émission politique mais lokola oyambi biso bato ya ba émission ya divertissement et chance déjà na annonce na yo olobi kaka mingimingi ke mambo ya Lutumba, mambo ya journaliste nasa mambo ya politique nabangaki déjà. Lelo vraiment politique te, politique lelo mopanzi, lelo toke mingimingi na mambo ya journaliste. Toponi yo oloba mpo toyebi kolobaka, olobaka vraiment bien. Olobela biso mpe mwa Lutumba, mwa bajournaliste vraiment lelo niveau baosalir eya mpena kitoko te. Mosala yango babungi yango moke, okanisa journaliste akomi ne kaka mbolombolo ya musicien, mbolombolo soki ya nani, so bapesi ye kaka mwa nini batindele, surtout bajournaliste, bajournaliste ya internet, bapesi ye kaka mwa lipapa aleki na bandi kofinga, batindele mwa parfum aleki abandi kofinga. Ça n'honore pas vraiment, ça n'honore pas po tozala vraiment nini. Bref, na sujet na biso ya lelo, parce que nous sommes là par vraiment ebele te, tobanda beaucoup plus na papa na biso Lutumba oyo asali mosala makasi. C'est un musicien, il a beaucoup travaillé, asali mosala na ye bien vraiment oyo heureusement lui au moins il a été honoré de son vivant. Tolobela ye. Jazz, soki tolobi yo définir mokie mpona yo papa Lutumba, okoclasse définition nini okopesa na musicien wana? Bon, déjà mpo na nga naza fan makasi ya Pongo Love. Donc baboye Pongo Love doit sa carrière mpe mingimingi na Lutumba Simaro Pongo Love parce que bacomposition na ye ebele moto anokompose banzembo na ebele moto akompose yango Lutumba. Bon, oyo nga nalingaka bien sûr lokola bandaya omona pimpa wewe instrumental wana o nga ndaya o nzembo moto akomposa yango Lutumba Simaro. Et puis na nzembo mosusu nalingaka susu toujours ya Pongo Love. Nabosani banzembo yango. Bref, so otali na baCD, bakomi AC Lutumba Simaro. Donc ma mpe mingi banzembo ya nani. Donc mais en dehors de ça, c'est la musique en général et la musique douce, bamusique oyo ozoloka yango, yango babino ndenge poète efe rêver oyo babilo mosusu. Tout à l'heure joe basala émission na banani, batania, ayembi nzembo mpe nalingaka mingi, ayembi nzembo mpo nalingaka mingi. Siko nzembo mpe na lisolo moko na kati ya nzembo yango mpe nakoyemba mpe nzembo yango moke mpo toujours na hommage ya le poète Lutumba. Toyemba ngo nzembo na ulu tout à l'heure. Yoka maloba: bopekisa ebale te, opinzoli na yango ekoningisaka mboka. Bopekisa ebale elela te, pinzoli ya ebale eningisaka mboka. Omona, donc soki ebale eleli, do eningisa biso, débordement yango osala batsunami, babona boye. Tu vois à quel point il était en avance. Omona mbula oyo enoki na vie na nga mobimba, nakanisi esukoli nga nde botutu, naboyi natuta lisusu libaku na vie na nga. Nzembo ayembela sikoyo, lisolo eza na nzembo wana. Kala tozali na organisation ya mwana mboka. Sikoyo nzembo yango mpe ezobeta mo nde boza na bureau boye ti bamamili ya bato ebele, basivi bongo ye moko problème, okendi mokonzi ya mwana mboka, bapati Ambroise, nzembo yango mpe ezobeta. Naboya concurrence oyo natumbolaka na ngai moto te. Bienvenu na Onotumba, babotama mokolo moko, libala ya basantu, horoscope. Nzambe o nini osali nga boye? Nzembo bamosu ndenge na kati secret ya Onotumba, gentil na simplicité. Naboya concurrence oyo natumbolaka na ngai moto te. Sikoyo Onotumba wana bayembela nzembo wana. Tant toyoka nzembo, tozoyemona ati ya bureau boye, problème kende nini? Lisolo ya moto bayembeli nzembo wana, balakisanga Onotumba wana azalaka grand diamantifère kala na bacikapa kuna, bato ya mbongo na mambo etali diamant. Et après, ntango mambo ya diamant ngo ekomo percuter baboye na boye, aza bandako ebele, aza mpenza bozwi ebele ebele ebele. Ntina kini azali na bandako ebele te, balingaki coop na diamant mingi, oboyi kaka esimba ti moteki ndako oyo okende sikopa diamant ngo, ah, mbongo ekundami, esimbi te. Oteki ndako oyo esalaki, atikaka ndako moko eyaka na ukomi na Kini ulingwala epai Onotumba ngo oyo epemi na nzembo wana. Siko ama osala nini? Afunga ligablo na ye libanda pale na ye. Omona bapapa baluba ayoki ne soni te, azalaka moto ya mbongo, makoma ligablo nde kaka ateka nde babiloko kaka ligablo, akoya na ye. Mais tala nzembo makasi bayembela ye, otobi oyo solo abi wi na commune ante Kisasa lingwala monde ya commune ya Kini. Omona, donc ti lelo ndenge apesi nzembo yango mingi. Bon, des fois neti na ndenge matumboli, ndenge natumbola motu me na nzembo na banzambe o nini osali nga boye, o Seigneur nini osali nga. Donc papa Lutumba mpena banzembo na ye, bocomprendre que jazz Yoka sisa moto nalingaki tokutana ye na ebandeli ya vie na nga yo ebanda bongo nzembo yango, toye kokutana ye se ntango nasi nasali masumu masumu. Donc papa Lutumba, en tout cas, mais quelque part eza na mwa mawa na mwa kobanga. Bando olobele mambo okufa kala, aya azokufa, azokufa, azokufa ti moto akufi mpe kaka okende mpe ta mosusu 90 ans to 97 ans, boye na boye. Donc toa mo mboka moko, motu moko asepela biso mambo okufa ezaka Marie Misamu oyo toyebaki rien sur ye. On sentait ezali mpe déjà bien te, mais toyebaki te. Omona, mais papa oyo ezalaki ka bongo, akufi. Ale Moloto ezalaki ka bongo, sango ye akufi, akufi te, akufi, akufi te, akufi. Charles Momba ezalaki ka bongo, kuta koma maladi, sukasuka akufi. Kester mêmement, sango mpe mpena akufi, akufi te. Tabuley mêmement. En tout cas, donc neti ye, natalaki émission moko asala mpe kala, azoba oyo nakufi te, nazali basalanga cotisation nini yango, botinga mbongo, nalia mbongo wana, naza mvi na makasi boye na bomaya, komonaki finalement mpe akufi kaka. Esali mpenza mwa genre quoi. Mpona osiko olingo olobaki papa Lutumba akei un peu si tôt? Pas si tôt, mais déjà tongo to préféré toyoka ata mosu akufi, mais sans koyoka basango nde oyo ya maladi oyo ya boye na boye, sans koyoka basango nde oyo ye oyo akufi. Donc ezalaka ke neti yambaki misambo to même so akufumeli kamo nini. Ah! Omona nde tokosala mpe baanalyse par rapport papa au début azalaki mwa nzoto minene, akoma mpe akokufa siko svelte, akodimie ba 2 ans va akufa. Omona akoma nzoto mike, nakoma 2 ans te, akoma ata 5 ans ou 6 ans, akoma siko nzoto mike, taille. Omona miso azali de forte poitrine, mama vraiment nzoto komi vraiment nyonso équilibré, tu vois. Sikoyo ningo oloba ningo ozongisa sija Marie Misamu ke Marie Misamu. Ah, ah, bref, akufa brusque. Brusque. Or, or akufa brusque, toyebaka rien si maladie na ye na se akoma problème ya tension ou boye, toyebaka yango te. Toka mama bu Marie Misamu akufi, mais soki omona papa Lutumba, donc déjà bando sa planning ezali déjà ke akufi, akufi te, akufi, akufi te, finalement akufi. Moto mpe mosusu mpe moto akufaka naturellement sans sango mabe eza papa Jos Joski te, papa Ndombo Petum. Omona tofandaka mamoko botoka Ndombo Petum akufi, tu vois, ça va un peu ke tomona ke mo bazali na vie bomimesango akufi boye na boye, esalaka pa mwa bien te, voilà. Et mpona Ojaz, olobi papa Lutumba akufi, toyebi ke papa Lutumba, c'est un grand légendaire. Aujourd'hui papa Lutumba aza lisusu te, akei, atiki biso. Parmi bamusicien oyo tozomona lelo, nani vraiment okoki kopesa charge? Parce que nayebi te, pour toi, est ce que papa Lutumba aza moto akoki kozala remplacer un jour? Ah bon, jusque là toza na, jusque là déjà c'est impossible, parce que déjà et bafe bafali jamais banzembo bandimaki auteur compositeur moto apesaki ye nzembo, basalaka bongo te. Ekoma nzembo nyonso ekomi nango ya ye moko, donc asombi nzembo. Donc bato, donc bref, il n'y aura plus balutumba très prochainement, parce que toza kokoma nzembo ya kitoko. Omona banzembo ko neti neti par exemple Alidor, omona moto apesa nzembo wana epaki toyoka epaki edada, omona adada, mais omona auteur compositeur Koffi Olomide. Nzembo ko neti et ya Fally par exemple, le monde, le monde est trop matata, po moto asala le monde eza yo Nzambe tata, kita okata po mokili trop matata kata. Moto composaki nzembo wana azali Fally abimika ndeti. Comme mito eza nzembo na po asombaki, je sais pas comment ça se passait kala à l'époque. Et to ata Ferre, nzembo wana totriomphe nango na minute oyo. Et nzembo na lingango mpe mingi alingaka nabengaka ye mon bébé, bolingo nga na yo wana nalinga yango. Nalinga mpe susu nzembo mosusu wana, Misisipi kosalanga boye te, bolingo Nzambe nzoto eza ya yo, basantima Misisipi obwaki yango, eza nzembo ne te. Ye moto asombi kaka nzembo, mais faut atikela biso auteur ac ta mosusu Kevin Lekechu, to auteur compositeur Nadine Akei, to auteur compositeur Polingo to kitoko mpe tai. Omona sikoyo ezalaka su te makambo wana, donc il n'y aura plus le prochain Lutumba en tout cas. Ata à peu près. Oh, déjà moko oyo akokoka na moke moke na papa. Déjà Lutumba ndo oyemba te. Oui, toyebi ke Lutumba ndo. Lutumba azalaki na guitare na composition. Soki oyoba sikoyo bacompositeur na biso kozala banzembo pesa bamusicien, toyebi bango nanu te, mpo bamusicien bateka soit zali basoma, bateka bango banzembo, bazwi nde bakomi ya bango. Tu vois, toyebi, donc tokataka, il n'y aura plus de Lutumba nsima. Donc mpona Jazz, nga na comprendre Jazz alingi alobaki balutumba bosala bobima mpo Lutumba banda ocompose, akei na bacomposition na ye nyonso, bino bobombamaka na nsima bamusicien. Bosala effort vraiment, bobima, bokóma mpe koyebana, bokóma makasi mpe lokola papa ndenge azalaki. Ata bokóma te, mais bomeka, bomeka mwa mokie mpe kokóma. Jazz, naye natuna, mpo na yo ozopense baobsèques plutôt ya papa Lutumba bakosala yango nde baorganize yango comment? Il faut baluka un organisateur, organisateur akotravailler d'un commun accord na famille. Organisateur opesa ton ya matanga, okomana apesa ata mosusu sujet ke ndenge nini balela papa Lutumba. Donc il faut bazwa organisateur qui peut être par exemple Problème Okendi, Problème Okendi, c'est un événementiel. A motu moko so otali mona mboka ndenge esalemaka, esalemaka norme moko hors du commun, omona. Donc il faut aluka organisateur oyo akopesa ton, oyo tamisa kopona cercueil, omona, d'un commun accord na famille, oyo akopesa décoration ndeni ndeni mpesi baotya corps na ezala. Omona oyo akopesa musique nini yango faut ebeta tout autour ya matanga na ye. Omona ba fleurs faut ezala ya ndenge nini. Omona donc il faut bazwa organisateur. Et puis on en a marre balela matanga na ndenge ya kivoyou. Omona ndenge ya kivoyou ke omona papa Lutumba boye ba camarade ne nyonso bakola na ye bakoki kopusa baserke eza te parce que bavoya ba cameraman non internet boya kotonda bazwa image. Donc ntango mosusu azalaki pire yo me bakotindi kongo noki okweya. Mais baboya sikoyo te faut basala sikoyo faut basala de veille ntango mosusu jour koyo euta poto jour ekobima faut ezala kaka uniquement mpona famille na bainvité mpo balela ye sikoyo na ndenge ye ya calme. Donc oza na invitation te to oza na bracelet te, okokota te. Landa na sisa eza matanga. Mais sikoyo ozo comprendre te ke même petite sœur na ye, yo petite sœur ya papa Lutumba Aseng. Oyebi ye te. Siko le jour wana oyo soki ekomi nyonso officiel, nyonso akokota, akopusana ndenge baotindika ye te kelongwa kuna. Même bana papa Lutumba oyebi bango te, baozala na risque balela papa bango ndenge esengeli te. Omona, donc yango il faut basala de matanga oyo ekozala officiel ota mosusu, oyo ota mosusu mpe président akoya, ezala select nde tomoni oyo papa oyeba ezali nyonso akotaki te. Oyo jour baministre bayaki na bafamille bango nyonso bayaki, nyonso akotaki te. Jour yango ezalaki sur invitation, président mpe azoya. Alors ekopermettre mpe ta mosusu na butu mpe bakotisa toujours kaka bato te, bafamille na ye moko, famille ya mwasi na ye, baye bakola na ye, baboye na boye, bango kaka bazala mpo balela ye na limemia et puis dans le calme. Et puis jour elandi nde ah, wana tata mwasi opusa so nini, bazokisa pota to ndimi kokweya yaka. Omona soki batindika kuna okekweya kuna place bakamera bavoyi bakozala yaka. Donc mpona Jazz, olingi balela matanga ezala de papa Lutumba ndeti balela ya papa Wemba? En quelque sorte oui, parce que papa Wemba mpe ezalaki kaka juste jour koko ebimaki, ezalaki juste kaka minute kaka. Donc ntango okomaki 17, balibéré déjà tout le monde akota. Omona ekoleka te ta na eh, mais or il fallait peut-être journée totika yango kaka uniquement na famille, famille balela moto motema kokita. Après deuxième jour nde ah, bavoyi boya na bino, bato nyonso boya na bino. Mais lelo na kini na biso ya lelo, boyebi kende eza bajournaliste bango mobotama ntina matanga mwaka motu mwa maboka akufi boye, journaliste mwa abotami jour yango abandi mbama mosala. Ah, omoni te. Tokosala nini? Parce bakokanga bango. Neti nga nazalaka na nga, soki namoni mpasi moko mpasi, bajournaliste baza ebele déjà, nalobaka nano te, navandi kaka calme. Oyo aza respect oyo opesanga mbote, nandimi bona boye. Tozalaki lobi na conférence de presse ya Papi Chimanga, tomoni badésordre elekaki, bajournaliste c'était calme, papi ya motu moko calme, mais moni bajournaliste et puis ya télévision bazolobalobalobalobalo. Yo motu so se sentir na nga uta mpe na télévision te te, faut tokoma nango na mito ozalala bapesa bato baespace ya kosala na yo, bato balingi na bango nde te. Omona nga mpesa nga espace dans espace, mais nga déjà nga mpesa nga te, nga déjà même mpona bango naka journaliste ya TV, mais baomona menace na bato ya internet, baomenace bango. Ese faut oloba kaka, ofandi kaka calme, mutu na mutu ana kwena osala mosala na ye, tu vois. Donc pour moi tomotalaka mambo nde mokendele. Donc menace bato internet, bomenace bato ya TV, tozonga yango nsima ntango tokota masolo ya bajournaliste ya TV. Tosisa mambo ya papa Lutumba Jazz. Sikoyo yo oyeba mambo nalandaki landaki, Jazz alobi mwa trop mwa masolo ya papa Lutumba. Toyoka bamisia mosusu bakufa, papa oyo bakufa, toyoka liste bana ebima esa papa Lutumba mpe azali motu moko ya bavie ya ebele lokola. Non, papa Lutumba andeko na papa miso mokongo nanu, comme un mokongo qui se respecte, ezala mpe problème te wana. Même ata mwasi nde mama Keani ayebi mutu nyonso, même bapasteur baa bamakango, bapasteur bongo ye azala makango te, bani ndeni azali mpe Lutumba Simaro. Omona azali mpe na mwa bapossibilité, c'est normal azwa mpe mwa mama Jeanne Mbole mpo asungaka mpe mama Jeanne Mbole, ya problème te. Tokaki sango mpe na ngingi kuna mpe bana mo mibale baza epa motu moko mpe kuna, mama mo mpe ya kitoko aza wana mpe kaka, eza na likambo te, c'est murmure. Omona ya mpe problème te na Congo. Ata pasteur ata na liboso na nga Fredi aza na Fredi na ekutu na mboka Fredi Soki, omona aza évangéliste, ateya na église, maza bamakangu na ye, omona eza problème te. Mais il faut nde kosala sexualité responsable, kosala sexualité ya sans préservatif te, po Bopanza maladi. Te, maladi ka te, nakobota bana ebele ebele. Omona papa lelo akufaka, tala ebele. Ah, mais babi aza bana ebele te, babiso ah, bana ebele so bana mosusu etikala na kati ya libumu. Eza mpe problème te, multipliez vous balobaki. Eh, wana Bible moto elobi yango, nga te. Ozosoutenir phénomène shege. Papa, tika bashege ti lelo. Bamisusu dans 5 ans baobima bashege na balabala, papa. Ah, mais non, il va pas même bakotika shege te. Eh, bande te, memengo mabe te. Jazz, yebisanga oyo ntango bakende kuna pa mare Amazon, bawangani na bango ye. Ah bon. Mwana bato aza ane na bacharge, akoki na ye kozwa mwana na charge tosani, abimisi eka na balabala dia mpe. Chance eloko pamba ekosimba mpe kaka. Donc voilà, bref, toza papa Lutumba. Te, toglisse kama moke. Voilà, papa Lutumba bana ebele te. Babi soki ebele 5 to 6, a bana ebele te. Tokocompare quelque part lokwa neti na Deplick, tokocompare na Fabrigas, tokocompare na Fali. Donc voilà, tokocompare na Wera, après bana ebele te. Voilà. Donc to comprendre que papa Lutumba vraiment, c'était un vrai légendaire et puis azalaki responsable na makambo nde nyonso to bandaki kosala. Il n'est pas à comparer à d'autres personnes baosala babuzoba, baosala bafolie. Il n'est pas à comparer na bango.